mbote bandeko esika bozwami napesi mbote so boza na moi bonjour so boza pe na pokwa bonsoir ka esika ekoyeba na kokutamela bino naza sukopesa nzambe merci na ndenge asi kobatela biso apesi susu pema na bomoi tosili komona mokolo lelo mingi bazwi opportunité ya komona mokolo lelo te biso tomoni yango ezalaka na ngolu mpe na mawala nde tosili komona yango tozali kopesa ye merci naza pe kopesa baboni na ngai nyonso mbote bisika bozwami so boza na moi bonjour so boza pe na pokwa bonsoir tikete nzambe aleka na kopambola bino mpona basoutien bozali koapporter na chaîne na ngai nde bozali kotala bavideo bozali kolake bozali kokomante bozali pa koporter me na chaîne oyo bolemba te bokontinue toujours na kosupport Mimine Kaka TV ekende toujours liboso soki bino kosupport te motu pa kosupport mpe akozala mpe chaîne ya avance mpe ekozala te napesi susu mobali na nga mbote nzambe apambola ye napesi mpe bana na ngai nyonso mbote nzambe apambola bango napesi mpe papa na nga mpe mama na nga mbote bisika bazwami tika ete nzambe aleka na kopambola bino mpona lelo susu na ye topartage lelo toki basi na kopartage mwa sujet moke concernant kaka biso bato concernant biso concernant bamarie ozali engagé ozali fiancé olingi kosengage mpe babandi koaspire na mariage eza mpe likanisi mpe ya bien koyoka mwa petit conseil mbala mosusu eki osani kosunga yo soki okoti na barelation na yo donc lelo tokoyeba na kopartage teme na biso ezali nini ezali mpona négligence dans nos vies conjugales tozomona ke banégligence ezali mingi na bavie conjugale na bavie ya couple banégligence ezali mingi banégligence yango nde ezali osala nini eza koma badivorce banégligence wana tozali koaffiche na bavie na biso ya couple yango ezali kosala nini ezali komema baséparation donc banégligence eza na bafacteur ebele eza na bafacteur ebele ezali na kati ya nini ya négligence ozomona ke mosusu mpona nini ya lack of communication soki communication eza te soki attention eza te soki affection eza te soki donc respect eza te soki confiance eza te nyonso to ezali kosala nini ezali kosala nini yango esalaka nini ke ememaka négligence na nini na kati ya couple yango nazoki likanisi ya kopartage biso taki bamarie mpe bao bandi koaspire mpe bajeune marie na biso nalobaka toujours tozali wana mpona kosunga surtout bajeune marie na biso baza na expérience te ntango ozali kotala bavideo ya boye okomona mamosu ekosala nini ekoyeba na koyede yo donc esengeli na biso baetaki bamarie nabaka toujours ke libala ndenge ezali wana il faut totiaka toujours premier nzambe yesu masiya azala nini centre ya libala na biso etaki biso bakrétien tosambelaka toyebi makomi ya nzambe toyebi ke na bible eza koloba ke na mokanya na nini na Corinthiens kuna eza koloba ke na Ephésiens nzambe eza koloba ke Marie aime ta femme et ta femme ça nini soyez soumis soki tokoyebitaki biso bakrétien soki tokoaplike banini baliloba nzambe kati na bomoi na biso tokomona ke badivorce ezala mosika na biso batrouble kozala mosika na biso banégligence kosala kozala mosika na biso na moto akoyeba kosala nini koyeba na kosalela nini oyo ezali poste na ye mais soki tozotia liba nzambe kati na biso te mpe toza kozwa libala na biso toza koinvite teke yesu masiya azala centre ya libala na biso azala motambusa ya libala na biso nde tozomona lo baresultat ezozala ebele badivorce baséparation donc ozomona ke mabala ezosala nini ezomarche malamu te mpona nini totie nzambe akote tolingi komitambusa biso moko oyo olinga ntango tolinga komitambusa biso moko tozwa resultat malamu te kosuka nini kaka na séparation kosuka nini muna moto akwene bozalaka ndako moko me bolobanaka te bozalaka ndako moko me bomona ke bokoma nuka esanti kaka tofandaka mpona nini bana bazali mais pourtant libala ezali eloko esengo nzambe abi ke mobala kotika baboti mwasi mpa kotika bakosala nini bakokoma eloko moko to bokomi eloko moko il faut bozala uni il faut bozala na harmonie il faut bozala nini il faut banégligence omona ke kosala nini ekozala na katikati na bino te yango lelo tokopartage koyeba na bakeloko ya sika na mokilo eza te nyonso to esi esalama nango mpe esi elobama eyaka to kaka osaka nikama barappel bala mosusu papa mosusu azalaki na négligence mama mosusu mpe azalaki na négligence ntango mosusu akolanda video ayoki kotu azalaki na mwa négligence tika nasala nini na bana kobongisa yango mwa tosalaka nini toliekolaka toujours tous les jours oyo baki akoki aza te
ok pa moninga balobi likambo seki lokwa balobi boye ezali ya malamu nasala nini na yebana kosala mpo motango mpo kosala omoni mpe nini ke efe mpe marché mpe libala na yo mposala nini libala mpe komike mpe liboso baconseil bazwaka soki ezali ya malamu ozwi mais oyo ezali ya mabe osala nini otie na yo na poubelle yango oyo tokobana koparle ti la négligence na kati ya bacouple na biso ezala kota bapapa ezala kota bamama toyelekana mpe na kobongisa po ete mabala na biso na bakali ezala toujours elfe ngana baka toujours ke libala ezali elengi ntango ozomona ke bino mbale boza na harmonie boza na koyokana ozomona ke libala eza elengi mais ekomaka sikoyo ngai mpola nini ntango bino bato mibale boza na koyokana te boza na chemin moko te na makambo nde esalaka nini ekomaka ngai mais ntango boza na boyokani boza de commun accord boza mutu moko nde beza koloba ke soki bato mibale bakutani basali bakoli mutu moko omona ke libala ezalaka nini ezalaka mpenza elengi yango na tokobanda négligence tokobanda donc négligence toyebana koevite négligence ezala yo papa ezala yo mama leka na toyebana koevite négligence muna mutu aleka na kosala oyo ezali role na ye muna mutu aleka na komitia na place na ye so tokotala le mosusu neti bamama mosusu ozomona ke mama mosusu azokoka koprendre soin ya mobali na ye te négligence eleki ozomona ke mosusu papa azolia malamu te yango nalobaka toujours si yo mama ozoreklame ke papa kuna papa azosepelisa yo te papa aza makasi papa akosepelisa yo ndeni mpo toyebi ke kote kolia mpe soki ozolisa mpe mobali na yo bien mobali mpo ozala nini mobali mpo ozala na sante ya bien mais soki mobali azolia physiquement azolia bien te yo mpe kosatendre te ke mobali na yo bakozala nini akozala makasi mpo ayebana kosepelisa yo oma bamama mosusu négligence bamama mosusu babimisa libala kaka boye kaka mpona nini maki ake eza te ayebi nde bayambaka mobali te ayebi ndenge nini basalaka nini baservaka mobali te ozo néglige mobali ozo kotiela babiloko ya mike ozopesa babiloko ya kokauka me ntango okende kote mosusu akomi mpona modeleka bakoyambela ye modeleka bakotandela ye mesa modele bakoservir ye akosala comparaison nga na ndako na nga namona natikala ata omona ata madame makambo asalela ngai te likola nini yake omona mpe osala nini mobali obungisi mpe ka libala no kaka boye bamama mpe toyebana kotelema mama so ozalaki na négligence so ozali koservi mobali na yo oza koservi mobali na yo lelongi esengeli te mama telema lamuka tiokoki video oyo lamuka mama yeba ndeni kobana koservi mobali na yo somba bakibakuli na baka toujours mobali batielaki babiloko na bakibakuli moka tososervi kozwaka te biloko sangisi ozwi fufu otie wana ozwi pondo otie wana thomson otie mbiso otie non tika ye moko aseservi ndenge moko akosala nini soki akotikatiki soki mpe akosisa nyonso asala nini atiki nyonso olie akosala nini kosansasangisa biloko wana esalaka bien te okomona biso yo mama ozotiela mobali na yo na basala pasuka basala ese totoki nde balobaka vere kuna ese totoki yo wana ozwi kaka otie non il faut tobongisa bamama oyo eza mpe nini eza mpe moko ya négligence mais ntango akende ndako mosusu ye mpe camarade na ye ake mosusu kuna mwasi ya camarade alambaki modele mwasi ya camarade akotanda mesa modele akotia biloko na mesa lokola bana na feti mais pa na ye asala nini amonaka yango te ozomona ke ozopusa mobali na yo mpe nini ozopusa mpe mobali na yo osala nini oza mpe kopusa ye mosika papa mpe mosusu mpe ozomona ke négligence mpe eleki akipaka mpe mwasi na ye te osolisaka mwasi na yo te opesaka mwasi na yo batendresse te opesaka mwasi na yo kale te donc nyonso to mpe eza nini mpe eza mpe négligence mwasi azalaka mpe na mposa ke bofandi mpe so na pokwa mpe boye bosori boki bofandi mpe na kanape boye bozosolola bozopartage omonaka esalaka mpe biso bamama mpe bien ke omona kotika no mwasi na yo isole yo oza na yo mosusu oza no soki oza na salon mwasi na yo kuna na cuisine azobundalabundalaka ye moko semi kutu mpe okoti ye mosusu mpe chéri oza na mwa mposa ozomona mpe esalaka mpe bien moko oza na mwa cuisine wana ozosimbasimba mpe ye ozosolisa ye ozomona ke kopesa so makasi aleka so na kosala makambo oyo asala nini azosala mais soki azomona kutu okipaka na yo ye te ata olamiki na ntongo bonjour opesaka mwasi na yo te mwasi na ye mosusu azala malade te mosusu emere mpe eza bien te mosusu alamukani ntoto eza bien te banda mpisa etandaki na mbeto kotuna na yo kutu mpe teke sheki ndeni tilo oza kolala boye ntoto eza bien te ozomona nyonso mpe eza nini banéglige akomituna ndeni mobali yango boye nazoka ntoto mpe bien te olatunaka ata sante atuni sante te eloko moko te ozomona keyebi eza nini mpe eza mpe banégligence mpe papa so mpe ozalaki na babizaleli wana okipaka mwasi na yo te okotika mwasi na yo yo wana oso obimaki kaka bakamarade kaka bavie mosusu ya banganda mais mwasi na yo olingi
kozala mwasi na yo te olingi kososa mwasi na yo te wana mpe eza nini eza mpe banégligence sikoyo ntango oza kotika ye ndenge wana moko mosusu tosuete yango te akokende place moko boye ayebisa kuta na mobali moko azopesa tendresse azopesa affection lelo soki atikaki kopesa ye foti te mpona nini oyo azali koluka epai na yo osala nini oza kopesa ye te nyonso mpe ezali nini ezali mpe banégligence toki mpe kote mosusu mpe ya bamama so mama mpe mosusu mpe mosusu omonake mobali asalaka so moke mbala asalaka mama la bongisa mobali nobia nini bongisa mobali no bilamba ya mosala so moke so mbali babalaka mosala tongo makasi mama so moninga na moki na bafatigue wana ti akendaka ye moko osa kokita su na se lisusu abandi koluka shoes na ye abandi koluka chaussette abandi koluka uniforme na ye eza bien te eza mpe négligence mpe lamuka mama akoki kolala mwasi azalaka toujours organisé obongisi mobali na biloko mosusu okozala mwa bolembo ya kolamuka na ntongo soki okolamuka na ntongo te tiela uniforme na ye wana oyebi ke shoes na ye ezali wana socks na ye ezali wana biloko na makana mosali eza nini ezali wana soki mpe mosu aleka na lanche osali ata makasi atango azokende wana osali lanche na ye soki amela mwa kafe na ye opesi mwa kafe na ye balaki mobali azali toujours neti mwana ya liboso ndenge kaka okipaka bana na ye wana ozokipe mobali ozomonake ntango akobima na kokende osalaka yango ata kuta kokende o nini ozomonake ntango ozosamaka sala mwasi nanga asalelaka nanga mwasi nanga akipaka nga bien mwasi nanga servaka nga bien eloko nini sikoyo ata so akutana bamanjoli bamanjolinjoli omonaki akozosa motema nsima non mwasi na ngai aza une bonne femme asalelanga makambo nyonso omonaki esprit esani oke mosika mais soki amoni okipaka na yo ye te bilamba mosala kuta osukolelaka ye te bilamba mosala mosusu orepaselaka ye te mosusu okipaka no balanchi na ye te donc akokuta mpe mosala wana olata oservir malamu ye moko akota so na cuisine biloko ne ezali wana te nalambaki biloko ne ezali wana yo mo okende chauffe eza na makora ozomonaka mpe nyonso eza nini banégligence yango eza osani mpe eza mpe mosusu mpe kopusa mpe mibali na baza mpe misika na biso mais ntango ozozwa ta na yo ya koservi mobali na yo ya kokipe mobali na yo ozomona ke harmonie ekozala banégligence ekozala mpe mosika mpe eza mpe na bapapa mpe mosusu mpo ozomona ke balingi donc makambo donc ya nini ya nini ya banégligence mosusu omona ke ta mpe famille ya mwasi akipaka makambo ya famille ya mwasi te ata mosusu famille ya mwasi kuna baza na baproblème ye kuta etali yango ye te etali ye te mwasi mosusu akoyebisa fo na kini ebengaki papa kuna aza malade oyo mama aza malade bien leki boye ye etali nango ye te ye etali nango ye te lokola ayebiki yozwa no kaka mbongo soki bafutaka soki mbongo ya bana ye ayebi kaka ke yo kozwa kaka na mbongo ya bana osala nini yango osala nini ope bana otina na Congo non mwasi azali mwasi na yo eza ta soki azala mwa bankame wana mais yo kami ntango okendaka mosala pesa sunga ta mwasi na yo babake mbongo mobali ezalaka toujours elenga kolia ata mwasi oza millionnaire ata mwasi mobali so aza na mbongo te mais oyo moke no kopesa ye kaka omoneke kosala nini ekoyebana kosala ye bien papa fo totika mpe négligence wana ntango yo obali mwasi eza mpe ke nini ke donc na famille na ye mpe donc oza mpe koparteni mpe na nini na famille na ye mwasi soki aye koaleleli yo chéri kuna na kini boye basali boye chéri naza na boye ayalakisa projet na ye na mwa ndambo aza nango soki abi obakisela ye ozomaka ntango yo kopesa ye omonike ekosala ye bien mais soki makambo na yo makambo ya famille okipaka te famille ne bakufela yo okipaka na yo te famille baza na problème okipaka te ozomonake banégligence wana akóma na makanisi ebelebele ya mobali yango ndenge nini mobali yango abalaka nga moko makambo ya famille na nga akipaka te ezala na kufeli ezala na sango ezala sango mawa ezala sango bisengo ye ekipaka nango ye te azwa ata fone katuna tobenga ata bamama tobenga ata bapapa ezalaka te wapi eza nini mpe eza mpe banégligence eza mpe kote ya mama mpe eza mpe kote ya papa ezaka tuna fo totika banégligence wana totika banégligence wana mpona nini mabala na biso ekende toujours liboso mabala na biso eza toujours na parfait eza te tose soutenir les uns les autres nde tokoyebana komona ke tokoyebana kofanda mabala na biso ti tokosimba banzete kaka mokoni nzambe akolinga kosala nini akoyebana kokabola biso donc on avec toi kopartage donc totika négligence na bamabala na biso donc tozala ina mabala na biso topesa na affection le à l'autre papa topesa na affection le à l'autre mama kuyo kozala mpe kaka teke kaka papa nda bana biso bakalin yo non eza travail on baka toujours ke bino bajeune fille na biso oyo boni koaspire na mariage donc mariage eza travail eza teka yo soki basi batyoka lopete na mosapi ozwi maboko kokangi non ntango okoti na kati ya libala donc travail nde soki ebandi wana
wana bozalaki libanda bozalaki na bafiancé ya mo bokutani mais sikoyo bokomi kovivre tous les jours na kati ya libala akoti na toilette omoni ye abimi akoti ake kosolo oza komona ye boza kolia esika moko boza kolala esika moko sikoyo vie ebandi wana donc il faut travail il faut sikoyo otravaille mpona nini avec mpe na mabondeli elongo ozomaka libala nde kosala nini nde ekozala succès ya succès de progrès en progrès mais yo sikoyo okangi maboko oza sikoyo na mpo ya kobongisela libala oza sikoyo mpona nani ya sikoyo ya kotravaille na place na yo yo na bakapesa bato bagene biso conseil ke libala ezali elipa na nguba te soki omoni okoki na yo te fanda na yo nanu nzela ti mokolo omona kokoki okomi na maturité nde osala nini osengage kolanda te loyenge baninga so ozalaki na bango basi babali ngai natikali kaka libala donc ekipango age te toma bato mosusu mwana ba 50 bali na ye mpe ba 40 azobala ba 30 donc nzambe soki abia kopambola yo ekipango age te ke yo nini te nzambe akopambola yo kaka donc kozala pressé te donc ozala toujours mpe préparé libala eza il faut kozala préparé ntango soki ekota yango wana il faut ozala préparé ata nyonso to koyeba te mais nyonso okeye mpona ndako ya libala mais quand même ozala mpe ata na mwa notion soki notion eza nde ozomona ke toza komona ke bambutu eza kokóma na kati nini ya bamariage na biso donc totika banégligence mama papa mpe prendre soin ya mwasi na yo oma bapapa mosusu ye moko alataka bien mais mwasi na ye alataka bien te mwasi aza kobima donc azobima kaka donc salite na miso ya bato azobima kaka salite donc azobima donc bien te na miso ya bato mais ye moko omona na babilamba cher bakoma banini bazotala babakele okoma mwasi ezaka ba mobali na ye te bazomona ke yo papa oza kosheri mwasi na yo oza kolatisa mwasi na yo bien oza kolatisa bana na yo bien lokuma na kozonga epai mwasi na yo te lokuma ekosala nini ekozonga nde epai na yo moko donc bapapa mpe donc totika mpe négligence wana na moke wana ozalaka nango wana kaka yo nde ezali oyo faut prendre soin ya yesu ya libota na yo tokoza atasi mama basalaka na ye papa basalaka na ye nyonso botie budget na bino na mesa oyo tokosala boyo tokosala boyo etikali tosala nini totiaki na mwa saving ozomona ke ayo tokosomba boyo tokosala boyo mais yo olinga kaka yo kaka oyima kaka bien mais mwasi soki azobima mpe eza mpe négligence ntango mwasi kaka ndokomona ndeni baninga nanga bazalaka boye ndeni baninga nanga bazala boye ozomona ke wana mpe osala nini mpe oza mpe kosisa mpe bolingo mpe epai ya mwasi moye mpe mwasi mpe asala makambo oyo ke oyo asepele soki ekosala nini ekozala mpe te donc bapapa totika mpe négligence wana so papa nzambe apamboli yo lipamboli ezali mpona yo mpo na mwasi mpe mpona libota na yo eza mpe mpona nini lokumu na yo moko mpe négligence mpe mosusu ezali mpe kote mpe neti makambo ya nkuku makambo ya lie sacré ozomona ke bamama mosusu omonaka ye alembaka na ye kaka so papa bike papa azosenga alembaka kaka papa soki azosenga alembaka mama soki kolemba wana mpo osala nini mpe ozopusa mpe ozomona ke oya kopesa so bamakanisi mabe na kati ya mobali na yo yango baka toujours kozalaka toujours organise mama so omonake mokolo alaki o papa mosusu papa asinyalaki ebonawe kosala soki omo kolembaka mi kosala misala makasi te doze nanu se oyo kakosala mpona nini ke na mpo osala nini ozala na énergie mais yo soki osisa énergie susu pendant na mo osa énergie nyonso ekoma sikoyo na butu papa asimba boye ngai nalembi na ngai lelo olembi osala nini wana mpe banégligence mpe na négligence wana mpe esala nini diable mpe osala nini aki mpe kwa kokota soki mbala aza ferme to omona osala nini aki mpe akombi kosala n'importe quoi kote wana bamama mpe tosala nini mpe toyeba mpe na kobongisa kotika molimo ya kolemba wana so omoni ke mikolo wana osalaki mingi meka mpe na kodoze na ata bamisala ndako mpona nini osala nini ozala na énergie mpona nini ke opesaka libala na okimia mpo lelo soki olembi lobi papa ya mosusu yana ti bapapa baza na bafermi te ozomona ke osala nini aya kokende libala to encourage te ke papa kokende libanda mais ozomona ke aza mpe mutu lelo akoloba mpe olembi lobi soya olembi omona mosusu diable asala nini aki akota na kati na ye asala nini amemi ye ake komema libanda kuna esala nini mpe eyesi kotya so mbutu susu na nini na kati ya libala na donc totika banégligence bamama papa prendre soin ya mama mpe prendre soin ya papa donc bozala d'un commun accord makambo oyo kabola donc ozomona ke yango esala nini ezomema badivorce oyo likambo na baka toujours so likambo ezomarche te bofandi botie likambo na mesa bosoli papa koto namoni osalaki boye marchaki te mama koto namoni osalaki boye marchaki te mbala nsima kosala te avec respect nyonso to
avec respect nyonso te ati kofinga na kofinga kosala boye osalaka mpe nini esalaka nini mpe esisaka mpe bolingo mais ntango oza koreproche partenaire na yo na respect nyonso ozomonaki balasaka mpo nasalaki boye lokola mobali anga reproche nga antuka na kosala nini na koyeba na kosala yango lisusu te ozomonaki avec amour mais soki oza korespecte te oza kolobela ndenge moko esengeli te omonaki kosala nini ekobenda kaka desordre banégligence mpe mosusu mobali mosusu mpe ake mosu ati kopekisa camarade wana nalingi na camarade wana te yokela mpe mobali na yo mposo ozokela ye te ya osani akoya kolemba na yo omoi so ya kolemba bambali bamonaka mpe mosu mosika mosu nzambe mpe azolobela ayo na camarade na yo wana nalingi camarade na bino wana te nalingi camarade esa nini ekufa mwasi ensu camarade na wana aza kose comporte na ndenge ya malamu te yokela mpe mobali na yo mpona nini harmonise toujours na kati ya nini ya libala na bino yo mpe papa mpe so mama mpe amoni ke moninga na ye wana antuka moninga na wana antuka nasepelaka na ye te nde okangamalaka na ye atambolaka bien te antuka nga mpe nalingi te mapapa yo mpe po obeye mpe mwasi na yo il faut pas obeye mpe mwasi na yo osali okata mpe relation wana mpona nini mpona kosauve kaka nini mariage na yo ete esala nini ezala na kimia yango toyaki topartage totika banégligence mama prendre soin ya mobali na yo papa mpe prendre soin ya mobali na yo papa mpe zwa baresponsabilité na yo ya koyeba na koprendre soin ya mwasi na yo mama mpe ezala donc accueillante ya mobali na yo kozinga te kaka oyo soki paster aye wana nde osali babenga nguni nde osali babengaka réception non mobali nde efalaka réception ezalaka nde mikonisi mpa mobali na yo mobali no amonaka yango te aleka so bapaya bakoya wana nde otondisi mesa no ebandaka na ndako na yo kipe mobali na yo mama kipe bilamba mobali na bamisusu na nalobaka toujours mbala mosusu epa na bango kuna balakisaki ye te ndenge nini ya koprendre soin ya bilamba me yo ntango nzambe ati yo pembeni na ye wana yo oyebaki ede mobali na yo po abimaka toujours po komona mpe kote mosusu mpe bamama mosusu mpe négligence mobali azalaka mpe donc kaka mvanzi ozomona banoseka yango mobali nazalaka désordre boye ndeni mais totika mpe négligence ya mama so omoni ke mobali aza mvanzi yo oyebi fandisi na ndenge moko mpe ya respect papa namoni ifo kata suki na yo papa ifo kata manzaka na yo papa chemise wana namoni eza bien te ifo changer yango ntango moninga mpe azopesa conseil fungola mpe mato esa nini ozala mpe motu mpe aosala nini mpe ya koyoka yo motu baosala nini bazoreproche avec amour na avec respect donc totika banégligence na mabala na biso so totika banégligence makambo ya mike oyo tonégligeaka ozomona ke oyo bakale eza te kale ezalaka nango te mais omona moninga mosusu epa moninga na ye azomona nde mobali azotraite mwasi na ye azopesa bakale azopesa affection batashe omona mpe mwasi mpe mosusu epa mobali na ye kuna azopesa mwa affection mwa batashe mwa bakale ozomona ke me nga nazwaka yango te nga namonaka yango te ozomona ke nyonso tu mpe wana eza pe bien te ozomona mpe lelo mingi ke baso baza fermi te mibali mpe baza fermi te soki ake libanda kuna balakisi makambo nasala nini akei na ye ozomona me nyonso basala nini bayekolaka na bango papa mpe mama likambo na bakatuli soki oyebi no likambo te koaprendre eza nango okoaprendre na yo lobaki yo moko soki olingi na yo te ozwi kiglodo tino liboso nga biloko wana mais soki olingi koaprendre eloko oyo oyebi te olingi koaprendre ata na nzala na kotanga okoaprendre na nzala na bayoutube okoaprendre na nzala na okoaprendre na yo soki oza na volonté mais soki oza na volonté te moyen mpo apprendre osala nini ekozala te wana eko topartage surtout na bajeune marie na biso oza koaspire na mariage donc banégligence wana yango esalaka nini epusaka mosika bajeune fille omoi ntango ozalaki na kifiance ozalaki très propre ela oza kobongisa nzoto mais ntango omona kaka kotika na ndako ya libala obandi kobotaka mwana moko mwana mibale yo wana onzuluki omitiki non yo soko ntango komitika mbai soko libanda kuna akomi kobetabeta miso ozomonaka ya bien te donc continue kaka ndenge ozalaki ya biso toza na biso oyo cette fois mama mais ozomonaka toza kaka kolite kaka mais yo soko ya bajeune fille mosusu natalaka mpenza mwana moko kaka botikaka bana mibale netala nde amitiki na ye aminjulusi omituna yango eza nini bon ndako mpo ofandaka mpe oyebi mpe te mais na bato yo moko fo milinga nanu ntango yo moko fo milinga ntango yo moko nano omilingi nanu omilingi ntango yo komilinga ata soki situation moko eye okomonake obondeli mpa nzambe na nzambe esunga ngai situation ekende mosika na ngai ozomonake okoyeba na kosala nini na kosan sorti mais yo moko soki omilingi na yo te okomona kaka ke mwa situation oya bale elesi yo down
donc mitiki na yo donc yango fo osengaka toujours ke nzambe asunga kaka apesa soka toujours makasi mpe molimo adiscernement akodiscerne na ntango baepreuve ezali koya ndenge ya koyeba na kosala nini kosurmonte baepreuve. Donc totika banégligence bajeune fille na biso bajeune garçon na biso surtout bajeune marie na biso ata mpe biso bamama oyo na sida tosi toboti na biso bana 7 tosi toboti bana 5 tosi toboti bana 6 bana 4 na okipe na nga so te non mama babike libala elinaka nango tomona bampaka bamindele ozomona bango wana na banzete nango basi bakomi bango wana bazaka na maboko mibale bango wana bazokende ozomona ke babake libala esa nini elinaka nango te. Totika banégligence wana mama kipe mobali na yo papa mpe kipe mwasi na yo ezala financièrement moralement physiquement émotionnellement donc biso toujours wana mwasi na mobali donc tosima la main dans la main tokomona ki banégligence wana soki epusaneka mosika na biso tokobiba mpe harmonie komaka libala na biso kozalere bana toujours koaprecie biso yango bosalaka nini bofani boboti boza na bana ebele ozomona ke bandumona boza kaka ere boza kaka souriante kaka mais soki mwa banégligence wana ezali papa azomona ke mama akipanga ndenge epenzanga nalingi te mama mpe azomona ke papa asatisfanga ndenge nga nalingi te nde tozomona lelo bakozi ya badivorce tozomona lelo bakozi ya bandi ya baséparation bato bakaka ndako moko mais basala bango dia séparé mpona nini baso nde bamonaka biso boye so toyebi tokabwana bato bakoseka biso bato bakoloba donc kosala nini kobongisa kaka kote oyo tomonaki ezalaki mo bafaiblesse na mwa moko ya lelo soki video okutani nango landa video ti na suka mosusu okoyebana komona ata mwa point moko oyo omonaki ke ozalaki na mwa négligence mama mpe papa ekoyebana komotive yo mbala mosusu osala nini okoyeba na kosala yango mpona nini toujours avancement ya nini ya libala na yo to na mwilo na sukisi na ngai awa soki naza so na mwa conseil mosusu awa kopesa susu na kozanga te na kwa surtout bana kopartage lisusu donc bamama to bapapa so tokuta na video oyo topartage video ye so pa papa mosusu mama mosusu jeune fille jeune garçon yoza koaspire na mariage bajeune marie na biso partage mbala mosusu ekipe kosunga ta mpe couple moko oyo baza na banégligence bakosala nini bakoki koapprendre ata na 1+ donc nzambe aleka na kopambola bino soki nzambe abate biso lisusu tokozanga te na koleka susu koya su kopartage oyo nzambe akoyeba na kotia kati na monoko na biso me mpona lelo namoni na sukisi awa napesi bino kaka ba bye bye.